Tokokanga maloba tene teni na biso tokei kopesa bango mbote mpe balakisa liboso ya bino bazenani mpe mpo nini bafandi lelo mpene na biso mpo ya manaka ye ndeko mbote bandeko balandi balingi baye banaino wana nani azena manaka tokanisa mokolo molelo matondo mopanzi sango na kopesa biso maloba wane zala ki biso moyembi barobenga biso na kombo tata makilutila moyembi na kati ya kola musa conscience ya batu na kati ya tumba chanteur à première voix nde to pusa ni boso na bino lelo to me kosola bande ko ma itali mindule matondo mingi mopanzi sango matondo ndeko makilutila wana bande ko balandi ba bayoki bino chanteur première voix kasi yambo to kota penza na ino na nasiki ya maso na biso mokolo mwalelo to uti ko bungisa pe moko ya balanga nzembo akoma mingi ya beta mingi lelo na ndako na biso ya mosala to zwili susu pe libaku ya kozala pe na mobeti lindanda otopesi pe mbote kuna ndeko bakola chef coutumier ya village ya Melody. Est-ce que bokoki bosala naino loko moko po ya kokanisa tata Lutumba yambo penza tokota na masolo ye bokomeli biso lelo na ndako mosala matondo mbikambwe papa yelanga linda ndana yo kimposa ya koyamba una koyimba mpasi mpasi ya mukili
Bikambo luta dila tata simba ngaito kende na mokili ansato zwita ontoko zuwa ntaku na paradizo. Sambela kae atali bosa ya kobenda mwankopo sambela kanza komba. Sambela kae atali bosa ya kolala nambeto sambela kawamba. Namu kili ya se, nzamba kababa chansa kababilongyo. Namu kili ya se, egalite ikeleveo. Namu kili ya se, eko mama bongo. Egaliteo, ezalina zando pena tango yaliwa. Kole lakateo, dikele mbae. Ngana zala kana zua. Natikela basi ya mabala, nazala kalo lendo. Natikela batera ba menize, kinto kwelo kompambaye. Kinto konde mabelo, nazala kalo kuta. Natikela ba menize, na batayara lo kuta rangaye. Nakabana ba esko, na bangangan kisyo. Mama yeye, bikambwe, sala loko langa. Namukili yanse, eloko toko pesa mwantoli. Ata uzangi nyoso, kasiko zanga mbeto teo. Soma mbeto ya kintoko, mokolo yako kufandeko. Soki mbeto ya kintikwala, ebembe na yako kufansonyo. Nkishasa makambo, na matanga ndeto monaka makambo. Mbasusu bakolela, mbasusu bakotonga mbeto ya mowa isu. Tusaki oyebanaki, mokilingo makambo mama e. Mokilingo makambo mama e. Matondo mingi. Matondo wane alaki mpo ya kukanisa ya biso. Tata Lutumba ndo manweno oyo ba tika kibiso toze ko zila mabongisi ya koyamba nzoto na bango pe boledi pe ko jongisa bango olilita epesama kolandela baye basimbi manaka yena kasi tokolobaka ntina ya moto ezalaka te beso ko atiki mokili. Tolu kaka teko pesa ntina ya moto kaka soko esi adzongi na sea mabele. Touta kiko mona wana ndaye mulamba. Ndaya zala kiko lela. Na kosala na bino na kotila bino ba elemato juwa kintango ya kosala na ndaye mulamba na bomoi. Azala kibeko lela ata $500 iye le président sortant président Kabila asinyaka po ba juaka. Mais mon colo a koufi $130,000 et bimim po basala bob sec. Toko kenda na yino kuna te toko zonga na bino mikoloze ko yana ba manaka na biso ya analize pa ikani toko loba. Ndeko maki nini penza e kumbi bino lelo ya kosolola na bandeko. Mpo bino lelo ba musicien ba boti mingi balingi susute bana ya bango batala mindule po bokumbeli société eloko ya malongate bédicateur de masse mais bino nde bo détruire li susu davantage masse yango boko bimisa album mete boko yemba nzembo te soko ezena bêtise te. Bokumi ko sala nde ba porno audio. Mindule na bino soko mutase ko tala clip aze ko mona makambo ya mbeto na clip. Po nini bobomi jeunesse yon solelo malobomboka. Merci mopandi sango. Na opesa biso ka maloba. Moni mindule oto ko beta lelo, mindule oto ko kuta biso na terrain. Po biso to kuta deja ba kulutu ba bima bazali boso na biso. Biso toye na sima na bango toye kuta dea misala esalamaka. Biso peta utoye to bandi koyoka po miziki ezali likabo ya nzambe mutu ba preparaka yoko kute pa ya nzambe koya awa. Donc tango mizisi abotami awa zali anjelu ya nzambe ayoko komplete likambo moko na kata mokili. Donc evre moko. Donc oza mutei.
siko motei nini oyo tona lingomba na ye tona ndaku na ye akufandisa bana na ye pote ya rabango betizi soki esala marabongo te elingo lakisake tango bango pe bazako betaka mindulo biso toye kokuta esengela ki ete ezalela mabongo me kome yaki mindulo o mundela prepara ki pona kobebisa jeunesse africaine to jeunesse congolais ayebaki ke soki bayembi baterme oyo etali ke ya social to ya kote ya vie ya batu ekofuta te preuve ane soko tali ba musicien oyo bayimbaka banzembo bongo bomoi na bango to kozala na bango okomona ngo eza na mwa bakokoso mingi nde biso lisusu toyekaka na kata mindule wana lisusu na bakata ba inspiration na nzela bandoto nde toyebi te tokotikala simatin tokɔta mpe kaka na mondo baya bazali biso mpe tomeka kotia ya biso mpe lisusu ba evre kuna yango tokosenga singale moko ezali koya wana ekozala nango kaka na 3 chansons na kata 3 chansons wana ezala batitre nango na tokopesa te tokoyokisa mpe te me ezali na mwa ba evre ebele osi tobeti deja oyo toyemba na kati ya ba evre na biso tobeta okotikala koyoka ta betise ata moko te donc monoko na biso ekotikala kobimisa betise te mpona koyemba betise liboso ya population ya congo mpo na ngambu na biso bamusicien toza moke me na ngambu ya population baza ebele me naki moke na biso evre biso tosalaka ekomaka monene mpo eyokanaka donc toye kosala miziki ya mbetu te toye kosala sexualité na audio te biso toye tosala evre ya nzambe na ndenge esengeli oyo biso tozalaki nango na ngambu ya mindule yango wana toye mpo tobeta betise te bandeko bapesa biso chance na diske oyo koya bakoyoka biso na ba evre tosali na kati soki bakotikala koyoka ata terme moko ya betise te bamikolo na biso oyo baza liboso ezali echantier oyo batielaki biso mpo bango nyonso te mpe te babeti miziki ya betise bazwi vi comme ndele ba ekoutilize ndambu ya bato babeta ba evre bongo mpo ndambu ya génération ekoya na nsima elanda bango na mindule oyo basali mpo sans yango soko oyembi sexi te lelo awa na congo omekokotia na nzembe no ah mama mopende namonaki a oza kitoko tika yo basala yo boyeboye na boye miziki no ekotekama te donc na population bakei kaka na mokili wana sa mindule wana bakoyoka te biso oyo ezoya to ezosenga na bandeko bapesa chance bapesa chance bakoyoka yango bakotika nango ekozala kutu te o mwana kota na chambre nana atala nano disque oclip onano keba te eza ya kobatama te ekoleka na serie nyonso ekozala bia donc biso tokobeta mindule oyo bakulutu bazobeta te oyo bazobetana biso toye na mindule ya sika toye na baterme ya sika bato bakoyoka bakosepela bato bakoyoka bakosepela me olobi nkombo ya nzambe bato bazai kolanda bakomituna oza musicien ya nzambe awa bakabola mindule bamusicien chrétien na bamusicien profane toyebi te ntango bozai koloba ntango bandeko bazai kolanda parce que la même musicien chrétien, toi musicien yamokili, ndenge et kabona wana mboka na biso. Wale zali ndenge batu basala pona kozwa mbungu, ndenga kozwa mbungu na bango ya kokesanisa ka, mais biso nyonso za biso nyonso tu. Na la za musicien Satan. Obia bango ndenge babeta ka babake babeta ka musique nzambe, nzambe akutana kina na ebise ke yo yemba boy. Même ba musicien chrétien ba yemba ka bêtise. Pour tirer l'attention, tu es bêtise, tu es bêtise, mais tu vas tirer l'attention, tu vas tirer la bêtise. Tu es un musicien, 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 tu es mais batu bayoka nzembo bazo mona eza nzembo ya nzambe ntango yo yembi deja bongo ndeko totanga ande baninga balobaka ya na nga kulutu zoze nzita ayemba yango na kati ya sanza ya bamama bamama bazalaka na mikolo misatu kasi bamama bakomaka mala lezi walawala lalalalala donc aseki lisusu batu bayoka ngo na bamusicien chrétien na bango batu bafandaka na me bayebi yango tayemba betise meme ya na biso Patrice Ngoyi Musoko aloba nini na kati ya ndako tozali na biloko ya kati na biloko ya libanda na kati ya biloko ya chambre emonanaka libanda te me soki ya chambre komo omonana libanda toyebi te mama donc yolingolakisa mwasi oyo alati ozolakisa bato souvetimant oyo ya libanda ezali ya koteka to ya kosomba oyebisa biso oza koteka na kombe ntango atuni bongo oza korapele bato betise me bato bamonango kaka oyo ayembi mizika nzambe ayembi betise donc bango mpe bazokotisa betise mais tellement bango kuna na kati ya lolenge bacieka maboko likolo bakatisa biso nyonso tu tozali bamizisa nzambe awe ranson bajibe mpiana bayango imusoko biso nyonso tosalaka evre nzambe to ba angelu mais na kati ya lukuta moko na kati ya mokili nde bango bamemiki te biso tobetaka ya nzambe nana kutanaki na nzambe na bango nyonso ke oyo ozobetaka nzambe soki obetaka manzambe baka bango feleti batekaka te babetaka baconcert ya $100
ma bête à concert à $200 au petit concert à $200 bien $20 ou à petit concert à $20 bon ce que vous c'est les amis ni mes olacs en zambé ni mes olacs en à mouki mais nano bêtis le côté sur bandico corriger biloko oye bête ami oye simbi mi tout ya bateau vraiment pour un nini bino mouki l'ose quoi ya nano va fongole lio bikou kete. Et si on dit qu'il y a déjà un oncle correcté, on dit que baba, bako ki batila yo ekonongo. To lobi te ka to corriger. To la kisika ka baninga tant so batusu ba e barater. O moni tango esiko beteli bako ozokela na musapi. So ko zole ka ko mona ola sananga, ah place on a betela ngoli bako. Mo la kisite ke baninga po, bango pe ba betali bako, explique bango mona sika la zoka be sika na bukane la bien na sika la sala accident o mona ngala kache o. Ezala rande sika o donc to lobi na sa to corriger bango te za misala basali, bazada ba grand, basali ba ko mona mboka o basi ba poussin to ko finga te me to zola kisape. Babilo comme ça, on va s'aller à la Katsake, à Zobet, à Nzam, mais nous avons des bêtises sans les savoir. Babilo, à Katsi, à Libanda, maman, Zoteka, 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 à Talonine. C'est déjà bêtise, mon mozo rappelé Batu. Donc, il y a un tonneau, on va tant, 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 ye baka na bambule koyaka koyaka tokozala rateme e komo fuko bengi mutu na komo bana basakana bafingi mutu mona bado babengi kombo ya mwana mongo kingandi songolo mpakala e bana babundi okobe nga na komo nete bango babeta muzika mabenga olinga kutobe nga ta ne makilutira nga nga kutobe nga ta ne bakola nga nga kutobe nga ta ne ndombele mopandisango asala ki bemisha solo uzomona donc e kokoma ka bongo na muki donc bas evre na bango basala base plater lo na kufia ba ke na la victoire place na ba repointer kombo na batu bako grate yango bako gratte ba musicien oh donc place on a place des artistes là ba chende symbole ba to ba sala musique ya mabe ya mon ba tchara bango wana donc peuple place on ezali place ba to ba ko sala référence ba to ba beta ki musique ya salité o ba mema ki peuple na distraction place wana on a place des artistes on pense ça matondo bande ko balandi to je ko pusana to yebi makambo yende sala ka ba to motema pasi makambo yende tolinga kate bato baloba soko ze makambo ze moins important bato baloba baseka bangwenya kasi makambo yantina moto meka kutu kolobate bosembo moto kutu atu atantango ya koloba yangote nde komaki bolobele yi solo ya single yambo e bombeli bato nini batome soko na banzembo misato wana bo developer nini inspiré bino na na balwembo misato ye ezenana na single wana boze ko prepara ah matono mo pandisa wana kati ya terme wana tozali na titre moko za kuna na kati za liyote yote veut dire ezala li solo ya bana basi mi bale awa biso na kati ya Afrique donc tozala ba titre misato mena ba titre misato na pesa na moko ezali yote moko za Afrique moko za mbongo mbongo baboko la kae lokolo boko la mwana ya moto tango zo boko la mwana opesa mwana bile zo sokola ye ba kape mbongo baboko la kae lokolo zo boko la mwana ya moto donc soko biko batela mbongo to boma mbongo te siko koma na mbongo te woni zali leso oto ko pesa pe batu mususu ope ba ko tire leso lite tana na 100 francs na fona ba ko bomba na ba ko batela ona boko la yango lokolo na boko la mwana po mbongo pe nga pe kola na kata titre ya yote lelo la Congo nde to sabo ndongo to bisa zo makama musique na ba jeune fille sokola TGP ya mikusete mipende libanda to nastro to nini uza mwa cité ba oba lati ba roba mikuse ba mpara ba ngola ba mbokatie ngala kola ta bungute donc ba oba tiki mipende libanda ba ngola ba zozo mabala ba zomo oh mwa si donc yo so misombe de akwa nga échantillon donc diamant o ezala ki na vitrine nzoka si longwa na vitrine ekota lia na zanda kowet ba koma osombe na zanda kowet donc le kuma mwa si se kuei donc bako yo ka titre na kati wana to bike yote donc zo tia mutema yo nde bako bala yo nzo kozali esakanelo muleki kaka nzela balula ki okana ndengo zali la ki wana na sima ya kobeta ndembo mutakotika na ya kokeno luka bi telefone zo o nda kota na ndaku na place na zo lisi na mona zo langa Suzana Suzana la ta bien a se comporter bien o so na zo na misa ba tute ko simba o na nga zali la so na tena ndaku na mona kobeta mutu ya to bi yote donc ba lisi ko tia mutema te no ba robala Suzana donc comme le la transco au comme kitisa mutu na mutu na rena et donc ala kongweza bongo to na Afrique lelo donc Afrique moi ça na sunalo kumute donc ilokumba ba mama
ezate mopandi sango ko sala banda tongo tipo kwa ozina nuli paté mais na kisasa eza mo passe po sala banda tongo de 6h à 9h au mona mupenda mwasi to libela mwasi au mona non donc ezala mo bilo mo ko mona ko bilo mo ya ofelo so fandi bo ya tala pecho alega donc wana za bilo ko to mona sunza laté na kongo donc ben afrique donc lipa e koma la valeur ko leka mupende ya mwasi to tolo ya mwasi na kongo yanto bi yote ba titre ezamo ebele na kati mais to beta na misa to wana awa bo simbi basi mais to komona ka benandila na bino ba musicien bino nde bo rendre li susu mwasi yango inutile mwasi wana mpo abina liboso na bino botikiye ndambo ya bolumbu soko to ko defanta kota ya papa ya mwationi tubite soko na maputa soko na kolata ya malonga mwasi akokite abina mwasi akokite yemba mais kaka bino bolobi lisusu lipa ele kitalo koleka mopende ya mwasi moto akokia zala mokolo mobimba joyi eteni ya lipa te kasa kozanga te komona bimona mona oyo femme congolaise femme africaine aze komitanda nzila nyoso aze kotambola mais ba bauteur ya kosambwisa mwasi moindo ze banani soko bino ba musicien Matondo mopandi sango za ba musicien to ba musicien za ba yaya ezali ba yaya ote ko kuta ba kulutu o ba kumisi mwasi mwasa komi lokola mwasa komi lokola alors est vraiment donc ça mwasi to na mindule o donc mwaiza te chuba chubanga ipona ba chubanga te mamoza kitoko na lule la banana suki tina nzaka o sala kingabo za bo no ba scenario moko ba kumisa mwasi Mwasa mwende ba sala bon ya mwende mimi basi bala takaka ya mabe bazala ya mabe sala kola mutazala mwana ni ya danseza zala takamada zoku misongala na mwana nga wibi ete ya danseza kingani eske papoza na mwana ya danseza kubete le tolo ba danseza kungule ilonde bazabu na fingite na waba nga la realite donk bango sabongo mbe ba msupe bazuba mabala te donk mutabali yeka pa mwana ki alata bon eske wana penza moto penza ya malunga pena kubala bon papoza ministre to kadre moko na sosete akumisa pena bingande na zala mwana nga wibi te danseza ono mwana ramwana nga Est-ce que ça musala qui danse dans ton info ou la taka mouku se mipende libanda te même la tili pour tobina bien ato la ti pantalon mouya rapoku le robine zaka yo bino la ça pas de danse ali kamone zo les zaka tende fona za la bouna za la boute donc ba kulutu ba miko changer ba cha ba pesa so chance na singa ne zoya ba koyo ka bino ka beza les ala bino super la bete za ngwe bele bele on a beta déjà la yemba pe ba tupe ba yo ka kata so ba cha rapé kati mais ndeko tozala mobeti ninda na tokobeta to rappeler mwa batuma bilo musuto sala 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 eza mo ebeli mena o pe tokopesa sou chance pour yo kabilo musu ezoya matondo bande ko balandi wana boze koyoka moko ya langa nzembo oyo ayei lisusu na mindule ya koluka ko conscientiser bato ingeta mokili ya lelo ezeko ko imposer bato lolenge na yango ya etamboleli Mpo bati ayoka esengyo yemba betize mokili impose bato Po batala yo malamo il faut sala ba emission lokola bango Ata ba emission wane ze ko enseignete me lokwa batale maka po yo potalema il faut sala lokwa bango mobeti mindule akoyembaka akolakisaka mosala na yena mindule lokwa bolobi bo sala bo beta Tout doit être extrait. Taba biloko nano. Pour bayeba, bouti wapi, bo bandela wapi. Bakondi mabino kaka na malobate. Kasina mosana. Matondo, to bandela ndinga nzala panda. To bandela ndinga nzala panda. Kuna ndinga nzala panda. Zama mabilo mo to beta beta. Maeto sala na oyo to salilaka, ke jalise pamba. Aleni jongo sopi, nizali bobote, suka suke kozoma. Nesiko euta. Babota makana bonzambe, tumba meme la kayango bato,
Coran, la Bible, bon, pour toute la colo. Aboye in Angola, Fika. Maquille son palama. Katana, le tout. Tobé, ta manca, Fimo. Tobé, ta manca, la mapa. Tundo ndeko maki extrait wana e la mosi lisusu mwa makanisi ya bandeko balandi mais ce que bozé ko banga te mindule ya conscience poto ko ba moto akoliaka na mosala na ye mais ba jare ya mindule ye ko teke makate. La preuve on est bato yonso ba uti bisika to uti oyo ba yembaka banzembo ya ba sofele wezaki koloba makambo ya ntina bato ba yoka bangote me bato ba yembaka balo yembo ya ngalula mipende ya milangi bango wana bazwaka bampifo bango wana bazwaka mungongo liboso ya mukili. Awa bino bokoti na mindule ya conscience ya koloba ezaleli bo malamu ya moto moindo surtout boze ko banga te bobeta mindule sima ya mikolo bokufa pe mobola po moto atala bino te matondo na kopesa biso maloba koloba kufa mobola soki tolobi toloba ba grand prophète amondi baya abakufa babola melelo oyo bazala kana top sans belle la bangweza mystique Jésus ya na mokili atikanda kwesikani fumukimbanga ya na mokili atikanda kwesikani mama ya na mokili atikanda kwesikani sokyo tali ba mabota la mpasa bauto omona ke ezakina loko te tang bazala ki merci mais okufa na mako ke na bango lelo ona mokili sans belle la bakombwana ozomona lokolo zate donc biso to ko sala œuvre pour ali œuvre ya tata moke donc œuvre d'esprit ya côté ya bato na kati ya mokili to biteke bato nyonso tout balandaka te na kati ya kotia distraction conscience ya bato ekosalaka kaka miziki oyo baya bazobeta sukasuka bato bakoboya yango kaka toza awa ntango bakoboya yango baya koluka nini tozokende tomela mai ya salite tomela mai ya salite bongo ntango tokutana mai ya soin seke tokomela makasi tokosokola makasi donc eza problème te bato balia na bango fufadiata bamela na bango mai ya salite me mai ya peto to biloko ya bien eza nango koya bafungula ka mitema ne tozali koloba lelo na bandeko bazali banda oyo balanda biso balanda emission na bino ndeko mopanzisa ngo bafungula mitema bayoka soki pe ba producteur baya baya tozopesa extrait ya nzembo moko ya sika mibale to na moko ya sika tokopesa ka ndambu bayoka tozobeta te kaka tozakaka tozote ya pomme na kata miziki tobi tant tobeteli batu babota maka na bonzambe to bani donc mwana tia bota maka mutalaksa ko ngulumeza ti kozwara atana ye mwa bikete ngongo e komiti kana ndo meka boye ndenge pe bonzambe zalaka donc kuna totena biso mabete est ce que soki muta yoki ngola baka te miziko te longo la ndoye fo yoka kake tia boye to sala bote soko za moto na kati ya mokili o mutu esala ka yebike nde na zabu na zai kela mwa tata nzambe na mokili donc na yaki maseki te pona distraction ba wala nda ngo mindulo pe kote kamaka na ngo malobomboka bino micro pe zena mabako bakoko na biso. Milelo makila mokota wao
bale nyonso ya Afrika komi motanga na makila ba Afrika beto bale ya Afrika beti kala o posa mikani mbwa o ingela kuti mosi Matondo bande ko balandi Matoy mabino mise koyoka miso na bino bise bongo komuna Lelo toze ko kalo yembo na minoko ya bato président to la ye ko installer état de droit bakokoka te ko installer état de droit soko ba pop ba peuple to population ya ye bazé bato ya droite tokeba lalo toze koyoka na mitu ya bato tolingi ba politicien ya kalate bongo ba roulage ya kala bongo ba musicien ya kala tolingi ba politicien ya kalate bongo ba militaire ya kala polisi aze koyiba lelo roulage yo aze koyiba lelo abandaki ya ngolobi moyibi kaka be politicien point d'interrogation point d'interrogation mboka ya bokasi peuple fois à la makasi makasi ya nzete za la kamosisa peuple oyo toze ko sing état de droit musique nini ya koyokaka mindule nini ya koyokaka na état de droit ba beti sa passe ndengo kolale langa na buto lelo sa passe eleki nango metoze na censir oye kotalaka mindule te bon ti valeur nde djoyi esika ba valeur zongisi moto yoso alingi atia eloko moko elongo banite na loyembo na ye po yebi yango peuple noir alingi en particulier peuple congolais te tokolikia tolobaka emission ye eze ya kozongisa conscience tuebisa kabino bato bomeseni bongo kosilika bosilika katepo AVC komi me bosala kande analyse mpo nini bande koye balobibo tuti koka loyembo ebale ya baindo lati bongo motane couleur rouge ya makila ya baindo 7,9 millions de morts ko banda 96 telelo moto akolobate soko basali mandoki esika bakoya komekela mandoki na felika basali virus na bango bapesi yango kombo ebola soko ki kombo kanisi maladie ya biso baindo pelo bi ebola nzoka bango nde basali te mipende kaka te preoccupation bolumbu ya basi kaka te preoccupation mais sociale yonso éducation ya bana lobby ya bato to uti wapi to komi wapi peto zeko kenda wapi nde konanga makirutila to komi ko benda na malembe malembe poto sema na libongo kasi tulinga kitoka lisusu titre mosusu extrait poto koti sabato na mwa ntunga ya eloko yeba zeko zila wana na pesa waka refrain ya yote poza bilo wana me bimite mabeta kabeta ano sote talaka mato ya batalibana msa waka profite yote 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 bakobala yote poza bali poza mayele nasima salangele bomo yezali kukuse yote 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 bakobala yote Matondo awa to komi pe ko benda suka makambo ya malamu ko umela kate me suko zena likambo penza bolingi kolobana na public yebaze kolanda bokolobana bango nini par rapport ya mindule oyo ezena terrain na likanisi ya mindule ya sika oyo bino boye inango education ya bato bokolo bana bango nini botali penza kamera bolobi merci ya kolobala bango za mingi penza zali ko soutenir œuvre
Pour nous se peut mata bato ba check mbongo na musique ya mabe ba ye baga baza pe kaka na devoir ya ko tcha mbongo pour musique ya malame kota na mato ya bato ce qui te baza la problème avant ba mikufu la bazonga pa ya nzambe do ba producteur nyo surtout to ki na mokili bo tche ba mbongo po donc to ba musique ya mabe koti peuple africain mokili bo meme on la sexualité baza pe kaka na devoir le souci ya kobimisa mbongo pour la reproduire musique ya malame ba to la suba mata pour ba lité ba longo la musique ya mabe po ba sala réparation na bango tango baza en amont physique et le contente son mingi to tiki bango la mindu le tete to sengi soutien na bango ezala makasi mingi to bisi bango na mission royale to royale sous porte le la porte sous ikala mindu le tete to koya to kabila bande ko mo likabo mo ko pesa la kat na biso na kisi ya asthme ya gratuit royale la bango kisi pena ya asthme to royale la bango pe banze tango na plateau so ki chance to la kisi bango ke talent tete on nzeto so to kisi yango sangi so meli na yo asthme teza na dimension nini eko kende na yango etung sa te peut-être me ko tali sabatu pona nini morai des hommes eko tungi sabatu ne zali balikabo onza mapesa biso mo panzi sango me poto zo tante comme tubo bito ke na suka to pesi bande ko neso balandi biso ba mbote na libanda ne makwiza na Canada ba deja kongolo ngunza kulwa kula na kaka Canada to pesi lisusu bande ko na suso to bosani tena Angola ba oyo nyoso balandi biso ba oyo nyoso balandi biso ba nekachimuka Guillaume Tama, Richard Ontama, Onyo Sobazali Band, non, on a dit que si Ming, tu peux Roger Lusansu, non, on a dit que famille, on a dit que si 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 on a 45 944 mon pandissant au barbe nabiso et que vous bien pour la disque ou pour la single ou en tout cas matondo mingam nabino matondo bande kobalandi awa penzande to bendi souka yamanaka mabiso yamokolo mwalelo kasi toko djonga lisusu elaki ndeko mobeti mindule makambo ya kolobeze bele ngongandeze ko sala biso de faux bolinga tete lo baloko abino bo sepeli to loba Bolinga pete biso to kanisa lo kwa bino boze ko kanisa. Ndenge bilongi ya bato ekeseni, ndenge makambo, pe makabo ya bato ekeseni. Boko mela biso, numero yeze afiche na ba etando na bino. Soko na WhatsApp, soko na Facebook, yon sweze ya koko mama wana. Boko mela biso, toko zanga teko pesa biyano. Toko banga kami tunate poze masasite. Toko mipenza na suka. Soko boko tika la na loyembo moko. Tango biso toze ko telema. Poto kenda na biso. Matono mbandi sango. Toko bandake na papa lutumba. Toko sike peka na papa lutumba po. Tuzalo na mawane to ole lai. Sosa elelie. Sosa ekole lango yao. Sosa ekole la bando ki bazongi ndako. Sima ya mwangonga ntongo ekotana ntongo ekotana o ndeko ya makambo mbasusu na mawa mbasusu na bisengu wapi o mbole o moto na bolenga ya lingi ya sala ekonomi azali senko banga mokola kokoma mobange Ako mamu bange ya shanjende makanisye Alobi ya liya falanga le nyoso wa bomba Noki ya tikala naba oyo bamona kimpasite ubasa kana na falanga Mabele onga lalela Mabele, mabele, mabele Wana lindanda bozoka ya nebakola Chef Kutimye Continue à ma mélodie, tu peux continuer à ma mélodie. Tu peux si peu gentil, tu peux soutenir, tu peux le bureau, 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 parce que